esika bato bazana Kana na
Zana esengo parce que tolinto yoka liloba na Nzambe. Zana esengo parce que dimanche alelo ba mama bisika bazali koloba yango papa oyo koso esala ye. Oliatika biso toteya ye moko anganzami wana. Non, ezali bongo te baningami. Ezali les contretemps ba mama bazui epesa ki bango esengela ki ba mama journée alelo ezali journée na bango. Parce que ezali Mother's Day. Ezali mukolo ya ba mama balingami. Mais ba mama bazui contre-temps. Yango na yebisaka toujours bana Christ vainqueur. Et sengeli bozalaka prêtre. Nazali ko s'adresser surtout na ba mama. Bozalaka prêtre baningami. Bozalaka prêtre. Tala lelo ezali mukolo na bino. Mais lelo papa na bino atelemi lisusu. Des fois, ils allaient comme ça la passe. Mais n'a pas condamné binoté. Moana, à côté de la moana, ce qu'a l'obité, papa n'a pas moi préoccupation. Papa a toujours ok. Total miko les alikoya. Bomi bongi saka. Yamona senga kabino tango nyonso. Tango to zaliko teya. Soit bik na yo, na kaye, okomaka. Na batangu ya boye. Na ningina mona ataba mama mibale moko atei mususu apemi mususu lisusu aleki moko akambi programme mususu atei ekozala esengo mingi wana zali ko yeba ete solo bana bazali ko comprendre to bana na Nzambe ba mama bazali ya kotelema vraiment bolimbisi mingi pona journée na bino oyo na zali koteya mais ezali la boyete na lingi mikolo ekoya ba mama bomi bongisaka na banzi o deuxième fois nazali ko zongela yango pe suka parce que kobanda kozala oh non naza prêtre te okoya kobeta malobawa okoya kobeta munoko po na lingi teke bomema ono papa na biso azalaka lokoso alingaka teke biso pe tolakisa ke tosito koli esengeli botelema ba mama esengeli botelema. Alors nalombango na ko inviter bino to fonga ba biblia na biso zwa biblia na yo vraiment ezali mukolo ya ba mama babengi yango na anglais Mother's Day na biso na lingala kuna bazali ko bango ke fête ya ba mama lelo ezali fête ya ba mama. Alléluia. Ezali fête ya ba mama. Mama okolimbisa soki osui fololo te kozwa papa mabete. Po tozana habitude wana te. Tozana habitude te. Ndeko moko na musala alobi abi vraiment pona mema fololo na ndako papa na kobanira ngo ndenge nini. Po bana na yana potona na sala ngoti. Ngabi atosala mo effort. Tosala mo effort. Donc toko yoka na peza ba mama en tout cas ba mura ezali ko yaba na kozwa ba frère. Toko benga na ke papa kingandi kuna na kambe wel osombi frère na yo toko pesa bango baba frère mais malembe de toko longa bo tenir biso rigueur to s'excuser na wana mais en tout cas biso ba papa nyonso Christ vainqueur to souhaiter bino en tout cas bonne fête de maman yango to lobaki na lobaki na suka to kotiela bino nzembo ya ba mama oyo boko sepela na yango to bandaki na chorale na biso église nde na suka to kotiela bino nzembo po ba mama nyonso ya église pe ya mokili mobimba ba sepela to kotanga to fongola ba biala biso na mokana Proverbe chapitre 31 to kotanga de 10 à 23 to bengi mama na biso adolo nyangi kuna na Wimbledon Wimbledon lisusu elamuki kuna na Wimbledon ayeba kotangela biso na Proverbe 31 10 à 23 mama na biso adolo soko zali koyoka biso kuna na Wimbledon kote babetaka tennis mukili mba eyebi ete yo ovandi kote babetaka tennis na Wimbledon oyeba kotangela biso bino batu bovandi kote ya mbongo na Wimbledon tozali kolanda mama atangela biso totangi
Totangi na mokana na Proverbe, chapitre 31, verset 10 à 23. Merci, maman. Totangi na kombo na Yesu. Mwasi ya malonga, nani akoki kozwa ye? Aleki kutu mayaka ya kitoko na talo. Mobali na ye achaka motema epai na ye. Azangisaka kozwa bomengo te. Mwasi yango asepelisaka ye. Ayokisaka ye pasi te na bomoi na ye mobimba. Asombaka bilamba ya malonga pe ya kitoko. Atongaka yango na molende na maboko na ye moko. Azali lokola masuwa ya bato ya mombongo. Akendeke koluka bilei mosika. Alamukaka liboso ete tongo etana. Alambelaka libota na ye bilei. Pe akabolelaka basali na ye ya basi mosala. Wow. Ki amoni elanga ya kotekisa asombaka yango. Pe akonaka banzete ya vino na mbongo na ye moko. Asalaka mosala na molende. Atikaka maboko na ye efanda pamba te. Wow. Amutaka ete misala na ye ezali kotambola malamu. Atati na butu apelisaka mwinda na ye po na kosala. Amesala na kolekisa basinga na mitonga po na kosala bilamba. Akapelaka bato bakelela. Wow. Asalisaka bato ya mawa. Abangaka te tango ya malili. Pamba te bato na ye nyonso bazali na bilamba ya kokoka. Ye moko asalaka bambulangeti. Alataka bilamba ya kitoko penza. Mobali na ye bapesaka ye kilo na bato nyonso. Azalaka na kati ya lisanga ya bamuta ya mutu. Amen. Amen. Wow. Maman, vous allez kotangela biso lisu na Ruth chapitre 3 verset 11. Kuna na Camberwell et kuna na Wimbledon, bolimbisi kuna na Wimbledon. Kalate tennis ekobete makuna bato ya mbongo bokolamuka. Utangeli biso mama. Ruth chapitre 3 verset 11. Totangi na kombo na Yesu. Merci. Sorry papa. Ruth chapitre 3. Zala no calme mama, izam kona bino. Kuzala no presete. Ruth chapitre 3. Ruth ezali juste sima ya juge basambisi nde Ruth azali wana. Sima basambisi. Chapitre 3 verset 11. Merci. Bible bina biso boye. Sikoyo kobanga te mwana na ngai. Na kosala makambo nyonso oyo osengi ngai. Pamba te bato nyonso ya mboka na biso bayebi ete ozali mwasi ya malamu. Wow. Kobanga te mwana na ngai. Po ete bato nyonso ya Wimbledon, ya Camberwell, ya Tooting, ya Kingston, ya Mitcham, ya Croydon, ya kuna musika bayebi ete ozalaka mwasi malamu. Wow. Lelo ezali mukolo ya ba mama. Yango tozwaki message oyo. Soki obandi ebandi na 31 ti eye kosuka ti eye kosuka pe na 31.
biso tobani na biso na 10 tosuki na 23 moninga mi na lina loba boye fongola matoi pe banda kokoma nani oyo azali babengi une épouse et maman nani babengi mwasi ya libala pe azali maman eza na différence munene mwasi nyonso o babali azali épouse mwasi ya libala mais aza mama te po koma mama esengeli obota ye nde babengi mama et mwasi bazali kolobela awa babengi ye une femme vertueuse mwasi ya malamu na bafrançais mosusu babengi ye une femme parfaite mwasi oyo aza penza ya kolongama na libala parfaite c'est-à-dire défaut epai na ye okokozwa moti ata balobi ke non mutu nyonso na défaut na ye mais mwasi oyo ya libala bazali kolobela na makambo na ye ya libala okokozwa ye na défaut te okokozwa ye na défaut te alors mama oyo oyo azali na bana na ye ase comportaka ndenge moko te na mwasi oyo aza na libala oyo aza na bana te. Est-ce que mwasi oyo aza na bana te me aza na libala est-ce que babali esika mutuna mwasi oyo azali na libala me aza na bana te est-ce que eza na problème ezosalaki bana baya nanu te mutuna mais mwasi oyo babengi awa nani akoki kokutana nani akoki kobala nani akoki kokende komona mwasi ya malamu tobengaka ngo na lingala to na kikongo kododa okei kolongola c'est-à-dire oluki oke komona pa ake kozwa mwasi ya malamu ye mwasi bazali kolobela awa mwasi oyo azali na mayele ya bunzambe me bunzambe na ye nana bandi koteya te nazotalisa bino nano kalite ya mwasi yango mwasi oyo ifo azala na mayele ya bunzambe me bunzambe na ye mutu asimbi yango ezali Saint-Esprit c'est-à-dire azali na sagesse spirituelle mwasi oyo bazolobela awa mwasi nyonso ya malamu oyo babengi femme parfaite oyo bazali koloba nani akoki komona ye qui peut trouver nani akoki kokutana nani akoki kobala mwasi ya lolenge wana c'est que mwasi wana azali na mayele ya Molimo Santo atiaka mayele na ye en pratique mwasi musu bapesa ye mayele mayebi kosalela yango te mwasi musu bapesa ye kitoko me ayebi kosalela yango te mwasi musu bapesa ye libala me ayebi na ye kosalela libala na ye te ndeko mwasi musu aza na nzoto ya kitoko me ayebi kolatisa yango te akolatisa biso bamini jupe alakisa biso bagenou mwasi musu bapesa ye nzoto kitoko esengeli mukolo ya lelo alateli papa maputa mibale avandi miyake kolata coupe mwasi oyo esengeli na journée ya lelo alakisa papa ete non lelo tango amibongisi navandi na papa ye wana alati jean esuki eleki bagenu muke ale ye wana akei koluka esika akobeta mwa kopo libanda mpona libanda bazomela na bango me na kati nde bapekisi te moningami mwasi ya mayele bazali kotalisa biso mwasi oyo bumutu ya solo mwasi oyo aza na bumutu ya solo parce que azali kotala mobali na ye azali kotala bana na ye non nazali n'importe qui te nzambe apesinga bana apesinga mobali nazali mwasi ya valeur nzambe azwa lokumu bamama bopambwama na journée ya lelo ezali journée na bino soki eloko oyo ezalaka te na bomoi na yo zongisa makanisi nsima banda yango okomona
nzamba kozala na yo. Nzamba kozala na yo. Bible lobi. Jacques chapitre 1 verset 22. Mettez en pratique la parole de Dieu. Ne vous bornez pas à l'écouter en vous trompant vous-même par de faux raisonnements. Bo yoka maloba na nzambe pe botia yango na misala. Bo yoka kaka koyoka te. Après bokosaka batuke bosambelaka. Te. Mwasi ya mayele aza bongo te. Mwasi ya mayele yende atiaka yoba na nzambe en pratique. Mwasi oyo azalaka immoralité. Asalaka biloko pamba pamba te. Non, biloko ezangi tina. Azali foyer na ye. Eza foyer moko eza à l'aise. Aisé babengi yango. Son foyer est aisé. Alléluia. Pourquoi? Mwasi oyo tozali kotanga, tangu na bana kolimbola. Mwasi oyo bazali ko comparer na mwasi ya Israël. Mwasi oyo ndakisa bazali kolakisa biso. Femme parfaite. Mwasi ya solo. O avandi kuna na Wimbledon. O avandi kuna na Kingston. O avandi kuna musika. Mwasi oyo azali mwasi bazali ko comparer ye lokula mwasi ya Israël. Basi ya Israël bazalaka basi oyo exemplaire. Ezali lokola Israël boye bizali symbole ya ba Kristo. Symbole ya ba Kristo. Ezali mwasi wazali kati na ndako na Nzambe. Muningami. Mwasi oyo azali na kati na église. Papa nyonso, mama nyonso, mposa na ye ekozala. Ete mwana mobali akili ko trouver abala mwana wana. Nazongeli. Mwana oyo bazolobela. Oyo akokoma mama. Papa nyonso, mama nyonso azana posa ete mwana na ya mobali abala mwana mwasi oyo bazolobela wa. Femme vertueuse, femme parfaite, femme de valeur. Mwasi wazana valeur makasi. Aluna bandiko kanisa tangu nazo tanga na sisi ko prier na bandiko tanga bi na bandiko mona Nzambe salangolo. Salangolo bana biso bala basi ya boye. Mukolo moko na kata église na moni mwana moko aye. Na malili ya koti na église bandiko furte maboko avandi. Mamo makanisi tuni mais aye moko qu'est-ce qui ne va pas? OK. Tango église sili na tuniye. Mais oye yo moko ndenge nini? Ah, pastor, namonaki mama azotala na ye maboke. Namonaki papa amata akita lobaki to kokende. Mais namoni papa akopesa nga leta na bimi na ye. Ah! Souci esalingai. Mais si manango mama azalaki attentif mais non papa to trop mwana oyo oleke to tika yake ndeye moko. Tango na yena butu na bandiko sambela, c'est alors que Nzamba yekoloba na ngai. Cette fille sera une fille de valeur. Cette fille sera une fille d'exemple. Ah. Tokangi parenthèse. Tokoti na mateya na biso ya lelo landanga malamu ezali mukolo na bino ya ba mama. Qui peut trouver une femme parfaite? Nani oyo akoki kokutana na mwasi oyo ya malamu? Azali, mais batrouvaka ye difficilement. Pourquoi? Parce que lelo, ba mama o batondi na église. Pourquoi? Parce que lelo, ba sere o nyonso monaka na ba église.
bazali ko remplir ba rôle na bango d'abord na bandako na bango te. Bazali ko remplir ti. Balobi nani akoki ko trouver mwasi ya malamu boye. Bazali. Mais pour na ko trouver ye ezali pasi. Parce que ba mama na bango bazali ko pesa bango exemple te. Mama banda lelo banda ko pesa exemple na ndako na yo nzamba ko kumbama. Banda lelo banda ko sepelisa nzambe tatu na ndako na yo. Mwasi oyo azali ko sepelisa nzambe ndakisa mwasi ya Israël. Kanisa lolenge ozalaka na ndako mama. Lelo eza journée na yo. Banda ona mukaki. Eloko nini osali. Soki kotala télévision te, soki koyoka oyo ezoleka na ba Facebook te, la femme de valeur ne fait pas ça. Moi si a valeur asalaka ngoti. Verset 12. Elle lui fait du bien et non du mal. Non. Le cœur de son mari, Toubanina dit ça. Qui peut trouver une femme, Toleki? Le cœur de son mari a confiance en elle et le produit ne lui feront point défaut. Mobali ya mama oyo. Mobali ya mama oyo. Motema na ye nyonso ezalaka na kimia. Parce que tu as confiance na mwasi na ye. Ayebi nani oyo abala. Ayebi nini mwasi na ye asalaka. Mobali oyo azana besoin te ka surveiller mwasi na ye. Te. Kokende pe kozonga ya mwasi na ye a surveiller yango te. Atalaka pe na sake na ye te nini ezana sake. Non. Parce que mobali azana confiance na ye. Akende ke ko fouiller biloko na ye te. Non. Ezana bandako. Mama abimi. Valise na ye akoyaba si ba balola ki yango biloko e panzani. Papa mutu a fouiller yo. Tamba ko tuna bi peut-être bana bato bakotaki. Yango eloko ni ba yekoluka. Papa nde mutu asali yango. Azana confiance na yo te. Téléphone na ye. Papa asimba na yango te. Parce que ayebi que papa a la confiance ya mwasi na ye. Alléluia. Na 12. Elle lui fait du bien et non du mal tous les jours de sa vie. Papa asalaka toujours mwasi na ye malamu. Pourquoi? Parce que ayebi que mwasi azana ye aza mwasi ya valeur. Ndeko eloko ya valeur bablenge la kayango. Eloko ya valeur babate la kayango. Talaka eloko lokola bijou. Soko sombi bijou ya cher. Obana kotika ngona cuisine te. Obana kotika ngona salon te. Mais mingi basala mwa ba coffret ba bisika ya ko bombe lango. Babate la kayango. Valeur. Mwasi oyo. Mwasi bazali ko lobela. Toujours à l'occasion dialogue na mobile na ye. Soki amoni papa avandi nier. Papa wa bandi ko kanisa na moni famille na ye. Te papa uso kanisa nini? Yakana no. Olingiri na sai la yo tite na komela titena. Mais kasi ovandi nier boye pona nini? Dialogue. Et sengili ba dialoguer. À côté ici eloko moko ezali komona ke mobile na ye a commis distrait. Le dialogue, elle dialogue toujours avec son mari. Et la grâce de Dieu lui est soumise. Mwasi ya boye, azana ngolu na nzambe. Yoso kaniseke mobali nde mutu asambelaka mingi. Mende yonde mwasi ya malamu mutu mema grâce wana na ndaku na yo. Pisanga amena bien. Mama yonde muto mema ngolu na ndaku. Parce que ozali mama oyo, ozali mwasi oyo, ya valeur na misu na nzambe. Ozali n'importe quel mwasi te.
Bible elobi Ephésiens chapitre 5 verset 22. Femme, que chacune de vous soit soumise à son mari comme au Seigneur. Mubeko oyo ezali aba chrétienne nyonso, quel que soit mayele na yo, quel que soit makasi na yo, quel que soit mbongo ozwaka. Parce que moi si eloko longolaka ye soumission, soki ayebi ke akoko beta mobali makofi asala mwa catch neti biso sala ba shido te ba catch te, umuna mwasi abandi ko tuta mobali makofi na ndako. Mwasi wana kozala soumise te. Mais mwasi oyo ya malamu bazali kolobela biso awa, azali mwasi oyo même soki azali kozwa mbongo koleka mobali, azali toujours na komikitisa. Nazali ko s'adresser na bana. Toye ko remarquer na poto mibali batangi mingi te. Atako babotami bazo koka penza te. Mais bana basi bazo tanga bazo zwa ba degree bazo silisa vraiment. Alors, moi na ngai ozo yoka ngai mbongo e commissaire lendo te na ndako libala parce que bako foutre yo dehors. Po mobali na yo asa cordonnier, yo salaka na bureau, o mimoni ke yo nde o leki. Soyez soumise, ma fille. Na 13. Elle achète les habits pour ses enfants et son épouse. Elle les lave, le repasse et en prend soin. Moi si oyo, muningami, asomba kabilamba pona bana. Yo somba kabilamba pour toni si ma carton, toni si ma valise allez. Et que la charité songolo. Bongo bana na yo ya ozobosa na bango. Zala femme ya valeur. Arepasa kabilamba. Ouh. Est-ce que vous repassa kabilamba ya papa? Ton papa tout le temps appelle ça na lavage. Mais bon on a foutre na lavage maman. Boko ko épargner yango. Papa akoki ko banda ko sombela ngo ta courant. Soki ozui mais mukano ya komanda ko repasser pantalon ya papa. Oh alinyakate na repasser bilamba na ye. Mais parce qu'on a passé comme habiti. Yo pantalon batira kango boyo ozotie na ngoboyo. Basala kandengo wana. Oh, yebi sa papa la kisanga ni ba repasaka. Oko yeba. Différence zaina bilamba basi ba repasaka ngoboyo. Ya biso ba repasaka ngoboyo. Siko yo ringo komisa pantalon na ngalo ko ya yo. Mais yekola. Femme de valeur. 14. Elle est comme un navire marchand. Elle amène son pain de loin. Moi si oyo, bazali ko comparer, babenge une femme travailleuse. Moi si o asala kapenza misala, akende ke ko luka, biloko lokola masuwa ekendeki, kozwa biloko pe akozonga vide te akozonga na biloko. Moi si wa bimaki, akena wenze kosomba, tango akozonga omona, oye na nini? Na mona ngelo kosomba te. Bongo tukonya nini? Yo na wenze penzo moni loko kosomba te. Somba ta ndakala ya. Somba ta tomate ya pamba. Omona kisasa tomate batuti, bakalingi, balambi loso, basali bulai bale. Mais yo kena wenze oye na elokoti. Tala mwasi ya Israël ni basali ko oyebisa ye. Basali ko loba pona ye. Akendeke ko somba biloko akolia ayaka nango. Elle fait tout pour chercher la meilleure nourriture pour sa famille. Asalaka nyonso po aluka bilei ya malamu pona libota na ye. Alléluia. Mwasi oyo balobi azali égoïste te. Amikanga te. Non. Mwasi oyo ya malamu azali misu ya kufungwama. Soki ayebi kolamba madesu te, akotuna muninga na ye. Mama, kuna na pekam. Madesu ulamba ki moneni. Te mama, tala na sala kabona. Tango azolo bape yoka. Mais yo mutotuni mutuna ale, obandi ko solo na téléphone. Obongo okoyeba ndeni.
Non, madesu na ngai tant na sala kaboy na sala kaboy. Elle apprend. Na kati na ndako alibala mwana na ngai, mama na ngai, tu peux toujours apprendre. Okoki tangu nyonso ko yekola, ko kanisa teke papa nenga liaka madesu wana sepelaka. Aliaka ngo parce que lambaka, mais ko changer façon. Talaka so oké pa batu. Ndenge azwaka, akotondi sosali te po asana ndako batu. Atiena na mwandamo. Mais komona anaba kisali so. Po sepeli na madesu wana. Akotondisa te na ndako atondisa na po bozala kabino na ye mais soki bokei balambi pondu papa bon ok botia kaka atie pondu na mwandambu après bon mama bakisila nga lisusu asepeli nango po modele oyo lambelaka na modele wana ekeseni. Alors tuna mama wana papa mukozaki papa ya kibe madesu wana pondu wana yo lambaki yango deni te mama na ngai talanga na sala kaboy na kokanisa yo pe mutozola kisa muninga. Comme ça, on une femme vertueuse, moi si malamu a edaka baninga na ye. Ala kisaka moi ma yele o sana ngona libala et pas baninga. Et ça na bana mususu ndeko. Ba yebi eloko te. Mais soki nzambe atinda ye na église, abotama na église pour olakisa ye. Pour olakisa ye. 15. Elle s'élève lorsqu'il est encore nuit. Moi si o alamukaka. Moi mulili ezana no moi si o si alamuki. Et elle donne la nourriture à sa maison et la tâche à ses servantes. Baningami, moi si oyo alamukaka nabutu. Abandaka nkona ndenge nini abandina losam mwasi ya malamu abandaka tangu nyonso journée na ye na losambo akumisi nzambe amitiki na maboko na nzambe atiki bana na maboko na nzambe atiki mobali na maboko na nzambe atiki ba oyo nyonso okundeko tango bimaka libanda mbala mususu ba okutanaka na bango likanisi na yo ezalaki malamu na mutu me okutani na mwasi moko bosere moko boye soki ya uta na ye wapi bokutani mama kingali bobandi kosola makambo nyonso ozalaki nango obosani yango na lipa papa atindaki yo obosani kosomba lipa yo wana kwatu bandi koya na ndako etango kozonga na ndako wapi lipa na bosanaki kasi mama wana bokutanaki na yo wana envoûtement na Yesu yo. Boye ndako na yaki pakate. Mama moko ayibi ko bongisa ko ndako na yete. Alors, tika ba onyo so bokuta na bango na boko na nzambe. Bible lobiete, elle s'organise pour que la journée soit bonne. Ami bongisaka, pour que mukolo na ye ezala malamu. Et quand ses enfants et les maris reviennent, tout est prêt. Tangu ba mobali na bana bazozonga makambo nyonso ekomi prêt. Alamukaki uta 5 heures abandi journée na 5 heures. 16 elle pense à un champ et elle acquiert du fruit de son travail. Elle plante une vigne. 17 elle ceint de force ses reins et elle affermit ses bras. Balobi boy. Moi si oyo azbabengie femme débrouillard. Femme débrouillard. Ezala na moment difficile. Ezala na moment malamu. Femme vertueuse. Ye a se débrouillaka. A se débrouillaka. A sombaka pe atekaka. Alors, tobengi yango don. Musozana don wanate. Mais une femme vertueuse, c'est une femme gérante. Azali femme wa ibiko gérer. Même ezamu ke il faut ibako gérer yango malamu. Pour être faillite ekota te na ndako na ye. Yo lokola oyebaka noko gérer te metala olingo mona na ke okabaka mingi. Yango bako ngoko fanzala. Ezala ngo muke ozokaba ngo bomo siko bukulia ni. La charité bien ordonnée ibandaka na yomoko. Balobi, elle se débrouille même lorsque les moments sont difficiles. La femme vertueuse doit trouver à manger à sa famille.
akosala tout aluka eloko akolia mpona libota na ye akosala tout mpo amonana ke mama nde aza na ndako awa 17 elle n'est pas faible maman oyo aza lésité non femme vertueuse azalaka lésité okozala lésité mutu ebeti kaka moke papa motu ezosalanga mpasi ozolinga kaka papa akende na cuisine kasi epakende kosala ti toza na poto te mama eza bongo te soki oza femme vertueuse mwasi ya malamu ntango mutu ezobeta yo mpe ozokende kuna ozolamba omona mpe mutu mpasi esili nango peut-être nzalaka ezobetisa nzala ebetisaka mutu so boyebaka te makanisi mpe ebetisaka mutu soki ozokanisa mingi mutu yeba na obeta yo mingi femme vertueuse elle travaille pour sa famille pas pour quelqu'un d'autre asalaka toujours mpona libota na ye asalaka mpona moto mosusu te Biblia elobi na 2 Thessaloniciens chapitre 3 verset 10 car lorsque nous étions chez vous lorsque nous étions chez vous nous disions expressément si quelqu'un ne veut pas travailler qu'il ne mange pas wana Paul mutazuluba azali koyebisa bato ya Korinthe etango tozalaki epa na bino nazali kosala yango mpona koningisa bino expressement nazali kosala yango mpona koningisa bino soki mutu asali te alia te mwasi na yo asalaka te mwasi na yo ase débrouillaka te mwasi na yo asalaka eloko te lezi akolia nini 18 ce qu'elle gagne est bon. La 18 balobi elle sent que ce qu'elle gagne est bon. Sa lampe ne s'éteint point pendant la nuit. La lampe ne s'éteint point pendant la nuit. Ce qu'elle gagne est bien. Cette femme nous montre l'exemple. Atonga bilamba, ateka yango, asomba biloko akolia, akei na bilanga na ya vinu mpona kosalisa mobali na ye. Tangu azongi, elle fait tout po ndaku na ye emonisama ke mwasi mutu aza na kati ya ndaku. Eza teke tango uti musala ozongi omni lembisi lokola bana bakendeki klasi bamilembisi siko nani ya kosunga moninga ezali malamu te. Soki asali prière na ye matinale eloko ya mibale eyaka automatiquement yoka ngai mama nalingi ozala femme vertueuse soko ozalaka nango ti soko ozalaka te akotaka na douche asokolaka kolekela ngai na cuisine te yo lamuka mbala moko allez yo wana cuisine obani kosala pati ya mikate allez passer pe aye loko na lingaka mikate aye obani kopesa biso mikate wana eza malamu te mama eza bongo te. Mwasi la femme vertueuse abandaka journée na ye na prière soka silisi prière na ye ake na douche a sokoli soka silisi ko sokola a préparer déjeuner pour na libota o bana bango basalaka biloko na bango te mama même complexe oyo tango tieli papa ti salela bana complexe même s'il faut que balela ngo na mbeto memila bango na mbeto na babole balia soki basilisi kende o récupérer babole wana tia yango na cuisine. C'est ça la femme vertueuse. Mais soki otikeli bango babole tala na basali ekotonda na chambre ya bana na balutu ekotonda na chambre ya bana siko tango baninga na bango bakoya kotala baninga na bango pe kuna pe ezalaka bongo bakokola bongo ke donc ezalaka nango bongo bango pe tango bakobota ekozala ndenge moko nsima nango soki asali déjeuner elle s'occupe du ménage abandi kosokola basani aprépare repas na ye bilei bakolia
alandi mobali na ye na vino pona basi oyo bazalaka na Israël et puis balobi alala ka retard mwasi oyo mais yo lalaka toujours avant bana likama ndeko nanga oyo bazolobela bana bazana bana mike ezateke bana basi bakomi na ba ya 5 na secondary school bakoma kosala ba travaux olalisa bango avant te bango te boko discuter na katandako mais bazolobela bana mike omona mama papa na bino tango akoya bon biloko yango wana tie papa tango akoya yo so lala ke obani lisa kolala bana kuna bazobuka bambeto bazojampe na bambeto bana babebisi cuisine omona okota na cuisine mususu omoni bana bazala na système ya kotia manteka ou bien confiture atie kaka lipa likolo ya mesa ale pu okomona na mesa confiture etikali siko papa yebaki te aye na moto akuta bamorso ya mapa bamorso ya nini femme vertueuse azalaka bongo te non c'est pas la femme vertueuse balobi elle se couche en retard soki ayaki azaya kolemba batango tango kolamuka il faut vérifier d'abord est-ce que bana nyonso bakotaki nani azangi ezana bana musuba lala kana bandaku ya batu tango akekuna bobengi ye pete alali na ye donc yakanisi ke ezalaka nango bongo eza malamu te nga soko ye na ndako na nga olingi kolala nga na koyebisa yo zonga elikoki kende epa na bino son foyer représente la priorité. Libota na ye d'abord, à part libota na ye, mningami, et loko eleki valeur, na mwasi vertueuse, na mwasi ya malamu, ezalité. D'abord libota na ye. D'abord libota na ye. Yango Bible lobi. Oyo nyonso, akoyeba ko prendre soin ya libota na ye te. Aza lokola nani? Mupagano. Aza lokola mupagano. Siko bino ba mama botike la kabiso yango. Eza ya bino nde bati bozwaka soin ya ndako. Et verset wana etali bino mingi. C'est lui qui ne prend pas soin de sa famille. Oyo ayebaka ko bongisa libota na ye te. Oyo ayebaka ko kotala mobali na ye te. Kotala bana na ye te. Aza nanu mupagano. Aza mupagano. Alors, verset oyo, balakisi na Bible, oyo ekokisami na mwasi o babengi femme vertueuse. Mwasi oyo malamu na Tite chapitre 2 verset 5. Bible elobi boye. Mwasi oyo, basi oyo, bazali ba femme vertueuse. Bazalaka na retenu. Bami batelaka ndenge ebongi. Retenu. Osomona. Esika mobali na ye azosolola na batu. Akoya kokengelaka te. Atia litoi. Bazana salome muke epa yoki. Azana cuisine kuna makambo nyonso te. Tango tokende lisasa ezalaki ndenge wana te. Non, maman. Non. Mobali no tango azo solo la. Yo zala na cuisine ozo lamba na yo. Soko silisi mobali azo ko s'attendre. Que soki biloko ezali ete bali o mema balia azo ko s'attendre bakolia. Soki pe ezali te. Tango tieli bangoshi, ou yebisi papa en tout cas le vraiment tozana moi nini to komela na biso ka ti tout ça. Tango ye akokende allez maman moi ngoro na salaki yango yo. C'est comme ça une femme vertueuse. Moi si amayele pona butu soki papa bandi ko senga na yo kinzala makasi. Akoyebisa ngo mpaya ya kita, akoyebisa ndeyo. Donc il faut ça mayele. Ngana zoko se rappelle bolimbisi. Maman na biso azalaka osala
Même ceux qui te l'aiment, il faut attiquer moi et le pour papa. Et ceux qui papa attiquer biloko, ceux qui papa a l'obité que personne n'a bana, maman a zui yango, a kotika mon ami sa wana te. Faut attiquer mon armoire à la kangi. Ceux qui a kangi te, le gros papa c'est qui te connaît yango. Et ceux qui te yango, ceux qui papa a sengi biloko na butu, maman ceux qui a l'obité bana no bali aki yango. Papa a kobeta te mendenga ko tale la ye. Maman a comprendre la biage. Nasali mabe. Ce qui a tiaki yango bisika oyo biso nyonso tokoki ko zwa. Balobi ete elle a du retenu. Yami bale chaste. To soki bolingi nasali kotanga na Tite chapitre 2 bolanda na ba Bible Tite chapitre 2 verset 5. Qualité au bapesi ya mwasi ya malamu. Elles sont du retenu, c'est-à-dire bami batelaka ndenge ebongi, basi ya malamu basali chaste, bazalaka basi ya malamu pe mitema pembe, chaste, motema ya kofungwama. Motema ya kofungwama kaka pona bana na yete, pona mwasi na yete, pona mobali na yete pardon. Mais même na kat na église, aza motema ya kofungwama. Mama boni yo motema kasi boyeko te. Zala femme chaste, zala motema ya kofungwama. Balobi occupé aux soins domestiques. Basala kamisala ya ndaku. Ndenge na lobaki aza lésité. Basala katango nyonso misala ya ndako. Basala ka misala ya ndako. Balobi bonne. Azalina bizalelia malamu. De toute façon, moi si ya lolenge wana faut ka bizalelia za malamu. Moi si malamu. Ningami, femme vertueuse, femme parfaite, nani akozwaye, nani akokutana na ye, nani nalinga kongo to bengi nani akododa ye, akende kozwa mwasi ya boye, mama nyonso na eklesia, papa nyonso na eklesia, posa na ye kaka mwana na ye abala fille ya ndenge wana. Parce que ba yebi ete mwasi oyo mwana oyo ayekoli malamu et pas ba boti na ye. Femme vertueuse. Cinquième balobi soumise à son mari. Mwasi oyo azali soumise à son mari. Azali soumise à son mari. Bible elobi nini pona soumission. Bible elobi boye. Colossiens chapitre 5 verset 2. Femme, non, que chacune de vous soit soumise à son mari comme au Seigneur. Ndenge na utaki koloba. Colossiens chapitre 5 de 22 à 33. Balobeli soumission ya mwasi. Soumission ya mwasi na kati na libala. Na kati na libala. Soumission ya mwasi na kati na libala. Balobi bato saka mibali na bango afin que la parole de Dieu ne soit pas calomniée. Mwasi o lokola to saka mobali na yo, mobali na ye, eza pasi ke liloba na Nzambe etiolama. Eza pasi ete liloba na Nzambe efingama. Eza pasi ete bato ba critiquer liloba na Nzambe. Parce que bazali komona exemple moko parfait kati na mwasi oyo. Bazali komona bizaleli ya solo kati na mwasi oyo. Eza pasi
po baloba ete ya église wana toyebi te bokende koluka nini kuna. Non, eza difficile parce que mwasi oyo atosaka mobali na ye. Alors mama na biso o atangelaki biso mama dolo kuna na Wimbledon atangelaki biso verset ya suka ya Ruth chapitre 3 verset 11. Atangaki na Ruth chapitre 3 verset 11. Nazali kotanga na lombango na français. Ruth chapitre 3 verset 11 et le biboye. Maintenant ma fille, ne crains point. Je ferai pour toi tout ce que tu voudras, car toute la porte de mon peuple, c'est que tu es une femme vertueuse. Moka na ngai mobimba, mwana na ngai, sikoyo, nakosala oyo nyonso olingi. Po mboka na ngai nyonso, Londres nyonso, tuting nyonso, micham nyonso, bayebi ete ozali mwasi malamu. Bible peut déclarer yo ndeko na ngai que tu es une femme vertueuse. C'est que ba qualité oyo totangi bizaleli oyo totangi na Tite chapitre 2 verset 5 ekuta mikati na yo. E bizaleli oyo tozolobela ekutanaki na mwasi moko babengi Ruth. Yango balobi mwasi ya malamu. Est-ce que azali? Oui. Ruth azali exemple. Bon yango balobi yango. Yango balobi yango. Ruth azalaki mwasi ya malamu. Mwasi oyo bazolobela kuna na proverbe. Mwasi ya malamu nani akomona ye? Boaz azwa mwasi ya malamu. Libota ya Boaz na Ruth ezalaka libota moko exemplaire mboka mobimba. Muningami. Ruth asala exception. Étrangère na kati na mboka mais qualité na ye elobisi mboka mobimba. Ah, nalingi bana ngala Christian Veker bolobisa Londres. Bana tozali kobota balobisa Londres. Bolakisa bana bizaleli malamu po ete Londres ba yeba ete Christophe Venker abimisi bana o bazali vertueuse. Ba mama na ngai ezali journée na bino. Bo yeba eloko oyo. Bo lamu ya mwasi elobisaka mboka. Yango to moni awa. Mboka mobimba eyebi. C'est-à-dire na linalo baboye. Ruth esika salaki soka zole alati liputa azole azokende. Alati jip azokende. Alati blouse azokende. Mboka mabi tala mwasi wana ya malamu ye wana. Tala mwana mwasi wana. Bamibali misu ba ezolanda. Mais ce n'est pas n'importe qui peut akokozwaye. Nzambe pe akoponela ye. Ndeko ozabitula te ser nanga. Ozabitula te. Tanango ekoya. Nzamba so préparer yo nana. Nzamba so préparer yo. Femme vertueuse. Ruth azalaka belle fille ya Naomi. Oyo azoloba na eke mwana na ngai. Sikoyo na yebi ke nyonso kosenga ngana kosala yango. Yeba yango. Mutu azoloba yango ezali belle mère na ye. Mama wa bota ye directement te. Ndeko, est-ce que yo bokilo na yo akotatola pona yo? Bokilo na yo. Ah, heureusement mama azalaka lisusu te na ngana teste mwasi na nga. Kotinda ye penza na mboka na manyanga kuna na luozi. Keno vana na mama bongo na yoka soki mama akoloba nini. Kuna watoka kamai na mutua na mai ya luozi kuna. Otie kantini kidi ozoya nango. Kidi. Mais ba jeune fille akuna atie kantini na mutua simbite pe azotambola na ye. Azoya na ye. Est-ce que yo okoka? Yo ata ko simba oya buna diki oya kuta mai komi katikati. Mama, omemi mai ndambo boye. Omemi nga mai ndambo. Mama na koka te. Okokoka. Faut à la femme vertueuse. Faut à la femme vertueuse. Et puis, atie mai na mutu, amemi na mwana na mukongo. Quelle grâce. Amemi
Omonisa mwana mukongo ye wana zoyana ye. Azo matape ngomba, azo kitape ngomba, ayepe bolongola pa papa ye allez alongoli kantine na mutu atie wana. Femme vertueuse. Ruth azalaka belle fille ya Naomi. Bokilo ya Naomi. Mais Bokilo abandi ko témoigner pour na belle fille na ye. Landanga malamu ndeko. Balobi maintenant ma fille, ne crains point. Je ferai pour toi tout ce que tu diras. Pour moi, c'est que Naomi a kotaki Ruth a kotaki na motema Naomi. Ruth a vandaki na motema Naomi. Moi no yo fona sala tout. Et ça lokola moi no azo respecter papa na katanda. Akolinga teke moi na yalela. So moi na leli akosala tout. Ayeba pourquoi moi na azolela. Il faut rendre moi na heureuse. Car toute la porte de mon peuple, c'est que tu es une femme vertueuse. Moka mobimba bayebi. Ete ya Ruth ozalaka na yo mwasi malamu. Ozalaka mwasi malamu. Ozalaka mwasi malamu. Qui peut trouver une femme? Nani oyo akozwa mwasi ya malamu? Akododa mwasi ya malamu? Akokutana na mwasi ya malamu? Mwasi oyo azana valeur na misu na Nzambe. Mwasi oyo azana valeur na misu na batu. Po ete mboka mobimba eyebi ete mama ozalaka malamu. Eza facilité, hein? Eza facilité. Mwasi oyo, Bible a bengi Ruth parmi les femmes parfaites de la Bible. Ruth azalaka parmi basi oyo parfaite, c'est-à-dire omoni tangu na moni yango na découvrir na Bible na sekinga moko. Parce que eloko bengi parfait eza na défauté. Eloko bengi suba lobike eloko o eza malamu penza. C'est que eza na défauté. Na lingala to beka kama malamu. Mais na français parfaite eloko ba bongisa. C'est-à-dire Ruth tango abotama na ba qualité ya malamu. Pe ba qualité wana akona na yango akena yango tina libala. Une femme de valeur, femme vertueuse, azali femme de valeur. Ba mama na lingi bozala basi ya valeur na mabota na mabana na bino. Bozala basi ya pamba te. Pesa libana na yo valeur. Omi pesa valeur, ne papa ko pesa yo valeur, ne passer chaque ko pesa yo pe valeur. Ezali te ke bozo bongisila ngai kaka banzoto ya pamba na mona ka ba mamba za très propre. Mais na kati kuna valeur ezate. Popolo ya pamba. Parole ezate, utosaka papa te, o preneka so ya bana te, o respectaka batu te, ozana valeur te. Ozana valeur te. Mais journée na bino, ezala journée ya réflexion. Ya makanisi malamu. Bozala ba femme parfaite. Ndenge na kokoma mwasi penza ya malamu. Ndenge nini na kozala mwasi ya valeur lokola Ruth. Mwasi ya valeur babengi mwasi ya lukumu. Valeur yango babengi lukumu. So balobi ke toteka mama oyo, tokoka koteka yo te. Po tozala mbongo, mutu akosomba yo aza te. Po valeur eleki. Valeur eleki. Okozala kaka wana na libala wana. Soki elingi koloba nini? Soki papa alingi abengana na libala, akotikala kobenga na yo te. Po valeur eleki na kata libala. Valeur eleki. Mutu moko te akobenga na libala. Eza na babokilo, eza na basemeki, eza na banani, oza na valeur. Ye wana ne babengi mwasi ya lukumu, la femme de valeur. Babengi une femme excellente.
femme excellente azali mwasi oyo bazwaka ndakisa exemplaire mwasi oyo bazwaka exemple, c'est-à-dire mwasi x botala nanu mwasi wana bino bomonaka ye te, botala nanu libala wana bino bomonaka ngo te. Libala na yo ndeko yo mutu kopesa ngo valeur, libala na yo mutu kosala ke papa azala na valeur. Yango bakei kosukisa bisika tutu kotanga ete mobali na ye azalaka na valeur na tango bavandi na bambuta muntu. Bambuta muntu tango bavandi bazokata makambo, soki papa wana akoti bapesi ye valeur. Valeur wana euti pa na ye te, mais mwasi mutu apesaka ye yango. Alesaka ye malamu mabundu kitoko, alataka malamu parce que mama aprenaka soin. Papa alataka kutu mama akipaka te. Okomona tango lati sentir nini musu ya sentir akangi te. Siko tango akoti si chemise na 7 ans abimi mon baso sekabi oh papa oyo tala des porte ceinture a sauté yango parce que maman a vérifié à quitter pas couper ses valeurs de mais maman ni on sur papa lingal oh papa te c'est là nan te c'est là na côté ça nan à côté si pantalon ah bon ici bien ndeko kaka kolata chemise bisino solata ka ba chemise tolati na ye chemise ndenge moko mais yelo ndenge alateli chemise wana et puis fallait chemise kitoko ndenge nini bo afile yango ndenge nini omona papa lati sentir koto vimbi mais nini yango vimbi il faut que lati sango mama akoya abongisi chemise bien na kati abongisi chemise bien na kati papa tango abimi nyonso komi plat atie même soka longoli veste basoko admirer ye mais soka longoli veste neti mokolo musuna tia papier mouchoir na poche na ndako na tata na kumina église na soko se mouchoir na sotia tana na tala ba poche vimbi nga mbonga bi oh yesu na moni ba seka kingai et c'est moi qui ko tira nga mbonga na église te maman oyo ya valeur, une femme excellente oyo bible basolo bela biso ritu awa mwasi oyo bakopiaka bizaleli na ye wana babengi femme exemplaire et excellente balobi son mariage est exemplaire bazwi ntango nyonso libala na ye batombolaka yango mpo bato bakopie bakopiaka bizaleli ya mama oyo azali facilité pour la retrouver. Qui peut trouver une femme vertueuse? Nani, mais bazali, parce que mon exemple, Bible a pesibiso. Ruth, femme de valeur. Ruth, femme parfaite. Ruth, femme vertueuse. Ruth, femme excellente. Et les balanaye, ezali, un exemple à suivre. Donc, il y a des sawana. Baningami, ezali journée à ba maman. Soki journée à ba maman, et que ça la journée à réflexion, yamakanisi, le lenge nini, tokoki kozala, lokola Ruth. Oito tangi, ete bokilo na ye. Azo yebisa ye mboka mobimba ba yebi ki yo usamwasi malamu mboka mobimba yo kutu voisin kutu posele izalaka ke bolonga wana bisika bozali voisin a okoma kopesa kanda biyango bato bakobimisa bango awa te po makeleleleki makelele bana du yango likambo nini boye okotia miziki na sete o matisi miziki te zala femme
parfaite. Moi si ya malamu oyo Bible asali ko kebisa asali ko talisa biso. Nako yoka na bino na poko lelo tika Nzambe apambola bino. Baninga